moto soka akufi to bakato honoré honoré moto to bakato honoré zate ke to sombele serekeri ya wolo to lati sai bilamba ya wolo honoré to bakamu honoré ya kolakisa ke biso ni solisanga na mai na miso pe na esingo nyonso ya ko accompagner mabele o ezalaki nzoto komema yango kino na esika nango oyo ifo ezonga mabele andimi te yo kokozanga $20 soki oza nango tobengi moto moko mibale malamu mais soki yo ekomi yo ya mosala ya kosengaka mpona bato yaya nyonso yo osala yebaka yo mpe bakosala yo yango totikeli bango lokola bakonzi basala mosala ya bakonzi ezala yo te zala na place wana mpona komite tomonaki mpe yo te soki yo moto ake na komite ozotambola tosepeli notambola mais soki oza na komite te kosala te po osunga mpe ozala libakuku na baninga te bible ezoloba na biso elobi na ta ya suka bato bakozala lokoso ya mbongo ndeko na biso mwa conseil na mwa koloba kolendisa bango lelo oyo papa shike bato bazoboma mpona envie moto mosusu amonaki DiCaprio aza na succès alobi lokola DiCaprio aza na succès c'est que DiCaprio succès na ezali po akende kosimba or DiCaprio Beaucoup de sales histoires, car les mogos ont la dalle dessous. En manque de car je roule un joint de bulle. Poto gère pas sa bouche tant il est sous. Descends de que font mes tous benda. Dolbendo, gère les veuches à Brenda. Dolviano, opère en 4 pépins. Le pépon, les cartes s'emballent ce soir. C'est le festin. Mentalité à la frappe. Déchirer le cœur des peuples. Libérer mes frères au placard. Aime trop la caille qui ne peut pas se ranger. Pour les frérots toujours impliqués. C'est plus le sang tout court, c'est le sang de la veine. Sous sacoche gogo, lunettes Versace. Des histoires de quartier ça fait que ralentir. Des drames, des larmes, des douleurs. Et quand tous les feux sont verts, ils sont prêts à tout même toucher ton âme. Ils ont rempli de vie si tu veux que je leur donne ma confiance. Pour compenser mes prises de risque, j'ai des doigts. Skipper s'est fait péter, la loi de la rue respecte la loi. Alléluia, alléluia. 5 mais dis-moi qui sera le prochain, dis-moi. C'est vraiment baby good qui t'a quand c'est la couleur du salaire. Des langues, des douleurs. J'ai dit des douleurs. Bonjour mesdames, messieurs, bienvenue dans votre émission Police des Stars, une émission d'analyse et critique. Un grand merci à tous nos abonnés de Chebiso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Bandeko Balandi n'a profité n'a occasion, merci. Batutu Balingara Chebiso Télévision. Merci à Jonathan Moukadi pour la prise de vue. Un grand merci à Dinis Monsolo du côté réalisation. Merci aussi à Elias, na mosala qui toro boko sala na Chebiso Télévision, chaîne Oekokani na yo. Merci pe na sponsor na biso, ye alembarate, ye azanga mosolote, ma banque ya ye, pe manabomo ya ye. Jésus-Christ de Nazareth, c'est lui qui sponsorise cette chaîne Chebiso Télévision, chaîne Oekokani na yo. Un grand merci à maman Chantal Mvutu depuis France. Merci na nyo soro kosala clip wo komona eko lega awa mikolo na Chebiso Télévision et les bons clips ya bana na ye. Na pesi mbote na la patronne Raili depuis France. Merci na nyo soro kosala na Chebiso Télévision. Un grand merci na mukolo ONG maman Émilie Mainga parce que il y a le billet orphelin c'est ngeli alia melalata. Na yango asali spécial sunga orphelin na $1. Moto nyonso alinga soutenir ba orphelin bengangai na opesa bongo numéro ya maman Émilie aza bongo na niveau ya Canada batuto baza niveau ya Canada baza na besoin basunga ba orphelin ba mona ba agence te ba mona place ya kosunga ba orphelin te na oko contacter maman Émilie akozwa bongo na yepe ya memeli orphelin bo mona bilili bandeko balandi actualité zali toujours matanga ya Diane tomoni makambo ekobima toujours ekobima tomona ki lolenge nini ba comédien ba ko se comporter ba komi ba kofinga na tomoni ba voice ya maman na biso Gabriel na Karine Yamado ba kofinga na oya lobi na kolakisa yo o pa lobi na kolakisa yo to comprendre qu'est-ce qui se passe
makambo bimi et belé, je vous dis, bon, on dit maté. Lelo Nayameli Bino, un artiste comédien, il est tellement sage. C'est avec lui qu'on va essayer un peu de discuter concernant l'actualité à Lelo. Il s'agit bien de Papa Nabiso DiCaprio. Papa Nabiso Moté. Merci, Papa Nabiso Chikimoka de chez Biso Télévision. Merci beaucoup. Sangonini. Tozaka na sango ya oyo tobungisi moko ya biso na liso oyo kati ya lisano oyo musalo nzamba pesa biso na kombo ya ndeko na biso Makila Diana oyo nde sango tozana ngo ya monene ya pasi oyo tozana no kolela nano ndeko po azana no na kati ya ndako malili oyo tozako bungisa po ete tobungisa mokolo na ye ya koluka kotika ye azonga mabele lokola utaki mabele kama biso na Losambo tata na biso oyo vandi bisika emona na kate tika ete kolo musala oyo ezala pona tina lokumu na yo mimonisa lokola nzambe oyo ezalaki na ebandeli etambola na biso lokola Emmanuel esuka na biso lokola musukisi ya solo to recommander moma oyo bisali lio toza kosalela pe na bandeko niso bazotayela biso musala oyo ezala lipamboli pona bango pe lipamboli pona biso na kombo na yo Yesu Masia oza mokonzi na biso nde tolobi amen. Amen. Papa Nangai, tomoni lelo yo boyokaniza susute entre vous, les artistes comédiens, tomoni makambu ya Karine Amado, Maman Nabiso Gabriel, bakotisi ya Amado, bakotisi ya Modé. Non, qu'est-ce qui se passe na liwa ya Maman Diana? Apparemment maman bébé bimi hein. Oui, normalement na famille na libota to bisika batu basangani baleki déjà mi balemi sato. Nungu ezangaka te ezalaki ezangaka te eloko na boyi koloba lokola moko ya kati na bandeko na kati ya lisanga na bandeko ya koloba ete uyebi kusangana pe ntango nyonso oluka koyebana pe na bisika ntango nyonso nde pe keyaka makambo ebele musala na biso moko nde mutu tobongisaki yango biso moko pe nde mutu kobebisa yango pe biso moko pe nde tokoteka bavaler na bavaler pe tokobebisa kaka biso moko eloko esali ezosala mwa moke pasi ezali parce que musala lokola ekomaki nzonzingi tobanda kobenga nzonzingi ya kala ezalaki producteur nde ye mutu azobenga bato asali nzonzingi ya bato mais lelo oyo nzonzingi elongwa nzonzingi ya producteur ekoma nzonzingi ya baproduction ya baacteur bango moko oyo na kati ya baacteur bango moko baza na ba complicité ya bango na bango le sens que bana ya lemba bazaka na bana lemba ne basanganaka bana ya njili bazaka na bana njili ya basanganaka yango mona lokola elongwe ndenge musala ezalaki kala ya nzonzingi fo producteur bengisa ekomaki ke lokola ngana etoliaka mingi lokola tozalaka esika moko tolatanaka tokendaka bisika songolo pakala twakana ifokaka ngai na ye tozalaka kozala yo na ngai na yo toyebani pe nyonso donc tango toyebani mokolo tokoswana donc ngana kobimisa oyo nayebi ya yo ye fo kobimisa oyo oyebi ya ngai epe tango toyebani bongo mingi nakoluka nasala yo mabe na facilement ye fo koluka osala nga mabe na facilement domoni nungu ya makambo nyonso oyo ezocreye yango wana mais sikoyo na lisu quelque part nga nasepelaka no parce que oyebi nzambe oyebi kosambela ndenge makambo ezokendele tomoni Maman Nabiso Gabriel koba ete ata na molili place memo emanga nga nazali Karine Amado pe alobi nga mpe nayebani na bato ya likolo ozomona te ke en tout cas mo baintesele wana ndenge mokendele ekomi komema vraiment koyokana te et puis baartiste comédien bokabwani na lisu ya mosala na nzambe en tant que comédien aussi conseil nini okopesa na bacomédien conseil na koki kopesa na bandeko na ngai bayaya baleki bafamille na nga eloko liboso na ngai na banano na conseil na bayaya yaya azali te oyo aza na suki ya pembe yaya azali oyo azali te na mokolo na age me ngai napesa message na bayaya oyo baza na mokolo na mosala oyo babandaki mosala liboso epuis baleki balande bango voilà omoni ntango yo oza lumière to oza nzela yebaka soki yo obebisi mwana oyo azuki mpe na nsima kosala nini akolandaka nzela oyo obebisi soki yo oza lumière yo oza yaya oza likolo yo obongisi
mwana akoya na nzela akolanda kaka na nzela linema oyo yo bongisi. Donc biso bayaya nde bato tosali mabe totambwisi mabe yango moni topesi baleki banzela ya koleka wana. Ndo moni lelo leki ya juma koki ya kofinga yo, ndo moni lelo ya juma koki ya koswana na leki. Soki tolobi totala pena na malamu okomona ke oyo mutu azoswana na oyo meme na musala na carrière musala tomona ke baza penza carrière moko te. Omona ke yaya oyo aza penza na carrière ya ebele et puis aza na musala ya ebele ya kosala oyo ya sala mais baleki bazoya bazoluka nde basala musala. Donc c'est ça eloko iza na bandeko na biso na koloba pe koto ya baleki na biso omoni balobaka mokolo munoko na yerumbaka solo mais kasi bimisaka maloba bien. Ingiora kisake mokolo bapesaka ye limemia etake mokolo quelque soit ndenge terme tolobaka noko ataza na mbongo te mais mokolo ya matanga ya likambo nde batermisaka noko ba représenter binoke o nde noko ndo na noko ata sentir neza ko toboka mais malobo akoloba eko bato oyo na ba oyo balati ba chaussures ya bien bilamba bien bakotosa pona nini parce que babengi mutu amayele mutu abwania. Donc vraiment eza pasi ya komona ke leki amanke yaya et puis yaya aswani na leki yango nazoyebisa na bayaya vraiment to bongisa tolobi te tokima baleki te tolobi pete ke toboya baleki te mais tolobi ke biso nde bayaya totya bisika na biso oyeba ke soki ngai nasali mbeba liboso ya leki mokolo na kokapelenga mbeba wana soki ngai natamboli mabe nayeba ke leki na place n'est pas kosani akotambola mabe. Donc vraiment leçon na bayaya ke biso bayaya vraiment to se comporter malamu pe lisusu siko na biso nyonso tozali wana eloko tozobosana tango batunaka biso na télévision na bitando eke bisika na tolekaka tolobaka tozali ba éducateur ya masi. Donc biso nde bato tobendaka to mayele ya bato nde totambwisaka mayele ya bato mais pendant que biso totambwisaka mayele ya bato bazomona biso moko na koswana na kofingana na koinana mbala moko tolakisa ke lolenge nini ya masi biso tozotambwisa bato. Donc biso moko tokomi ba fautif ya biloko tozokolisa puis biso moko tozoboma tozobebisango. Donc lokola bato oyo bazoteya bato toyeba ke biso batalaka biso bato nyonso wana base referaka na biso. Il faut biso tozala modèle, faut tozala modèle kolandisama ndeko na biso azana na siya mabele omone mutabime asiliki oyo kuna ekomi koswana papa ngai na kamwe tozalaki na groupe na biso na kati ya groupe pona kosunga na moni bandeko basali groupe pona kosunga davanti batu babiki nga na komaka te na saka eloko te soki na moni ke na makoki oyo basengi naza nango nde na pesi me kokoma nini natalaka penda te me mokolo kaka na meki kotala na moni bakomi kolongola bato mpona nini parce que moto moko kati na biso ye pa azozwa ba image soki ba audio azoteka tokai Patrick Ngambe yende moto azwaki ba image yango azotekela bato ya page Facebook Bellevue ya silikaki komona ete makambo so na famille ya Mowei komona yango ekomi en public yango Bellevue ya silikaki alobaki ete lolenge nini makambo oyo biso tokoswa na famille bino na kati ya groupe awa tobaki eza na secret boko panza mais lelo comédien nyonso akomi journaliste comédien nyonso alingi batala chaîne na ye na eloko kodiffuser te akomi kodiffuser comédien oya komona ye kotala moninga aza na pasi tomonaki biso banso l'autre fois malgré Diane na kobela na ye ba comédien muso ba ye otala ba ye na caméra ko filmer muto aza na pasi po batia ma chaîne na bango baza kaniaka comportement lolenge wana yo mo tukulu ba awa ke groupe wana et c'est quoi c'est dû à quoi eloko ezali pasi ya makasi ezali ya lolenge penda makambo tokomi kosalela kosala chaîne ya télévision eza mabete kosala chaîne ya YouTube eza mabete mais sala chaîne ya télévision na musala oyo osalaka soki ozali comédien osali musala ya chaîne ya télévision po kotisaka lisano oyo osalaka théâtre na kati lelo esali biso pasi yango wana ke omoni moto akomi lisusu molobeli alongwe moto alisano ya kosekisa akomi lisusu molobeli nde bandeko bakomi bakonikere moto nyonso alenge na chaîne na ye
asala oto zobenga base a créer base aloba papa musala nyonso na lobaka na bato mère fois musala nyonso moto ayebi te so akoti na nzela na fois glisseka parce que ozali na lolenge nango te oyekoli pe yango te oyebi pe nzela yango te o matokita ato tombwami suka suka kokwe yango zomona même musala na biso oyo tosalaka ya lisoro oyo soki otali malamu okomona ke bakolo penza musala bakolo musala okomona bazalaka penza na makambo mingi te ya ebele penza makambo ya mabe okomona mingi penza bazalaka te mais oko remarquer ke mingi ba o ba ye nde bango nde kaka ba ye ndenge tozobenga nde bango moko bandeko balobaki mopepe ya sika ndenge mopepe ya sika ye pe na mopepe ya sika mais na nzela oyo na mabele bango banyata te etango bakoti na mabele wana eke ba glisse ndo moni bosoto nyonso bemi donc eringi koloba ke moto nyonso azali na etando ekeno asali yango asala yango kolandisa musala oyo asalaka soki omoni ke yo omoni osepeli na yo olongwa na yo moto ya maboke nde tolobaka okoma na yo molobeli lokola papa shiki mokadi wana otiki na yo okomi na yo kaka molobeli otikali na musala moko mais ntango yo osangisi misala mibale oto ya bapanzisango yo ozali oto ya bato basekisaka yo ozali okomi kozwa bakaratere différent mibale ya yo moto moko lati yango et directement okozala poison place bato bazali parce que ntango yo koyepa na biso bato ya lisano yo koya na yede ya molobeli mais siko biso tolobi no biso eza place ya lisano eza place ya molobeli te yo kolobi te malgré na ngai na ye na kimolobeli epuis na ye lisusu na kenini donc ye na biloko mibale place ya bato wana bakolingo te directement ekobenda na maloba ekozala ezongaki ekendaki sikoyo yango moni penza nungu ezali par rapport moto nyonso alingi asala misala mibale na mbala moko yango tomoni mwa parenthèse tomoni leki na biso aida oyo soi-disant rumeur ekocircule que afingaki chef de l'état et tout mais soki afingaki chef de l'état te mais est-ce que c'est eza important c'est le droit de réponse nayebi te so oyebi makambo yango ekoleka na moto moni asali droit de réponse pour se justifier que non afingaki chef de l'état te eloko ezali eloko na kaka pasi pe na yebisaka bandeko nalobaka mingi na baémission ya koyebisa bato ke musala biso tosalaka eza mpenza musala ya bato ya mayele makasi po bato bamona kondire musala tosalaka ezali kako bamisusu batangi te nda ye na musala ngo aprofite na musala ngo nde ekoki komatisa ye eza mpe na mosusu atangi me ntango aye asangani na bato mosusu na place yazwa mayele na ye oyo atangi atyango mpe na bisika wana ye andimi akoti na ye na lolenge na bato nyonso lelo oyo eloko tozobosana ke baetando eke tosali ya nzela ya batelefone na nzela ya youtube tosali musala nango ezali lokuta donc soki moto asali lokuta nde bato bakotala ye donc il faut moto aloba lokuta po nde etalama siko moto lokola nga nayebi ke ata namoni na place moko bakomi DiCaprio ayibaki naza na ntina koloba te po nayebi ke mpo na ntina moto analingi eloko netalama il faut akoma kaka oyo na yo surtout ndeko lokola ndeko mwasi aza na la page bato bayebi ye bato bazolinga ye eza na nta na ye moto soki alingi atalama ndete na chaîne na ye oblige akoluka tute moto oyo ayebi ke aza sensible mpo na bato mais soki okorépondre mpo na eloko yo moko moto conscience no oyebi ke eza nango ya lokuta meme ebibi elobi baloba makambo me bakuta nango te donc soki bakuti nango te oza sain sauf ntina te kozala mpenza natelema nayebisa bato ke ngai nasali te na profite lisusu ya koloba na bandeko nyonso par rapport ya liwa ya ndeko na biso aza na mabele makambo nyonso ebimi o nani azalaki nani asimbaki nani azongaki bakoloba kaka ya kokodisela bango mbongo ya kosala ke okomisa ngo lisusu ebanda kolobama donc nyonso wana lokola bato ya mayele oyo tozotambwisa bato oyo tozoloba bato bazoyoka biso tosala mosala bato baotala biso eloko ya malamu ezali toyeba nano komibomba bato batunaka mingi ngai nana bandeko mosusu tosali mpe 2 ans tomonani te 2 ans me tolaka na Kinshasa 2 ans mpenza tomonani te me ntango tomonani kala boye yo okenda wapi me ndeni omonanaka te papa nakomona no soki mosala ezali place yo ozokende kosala mosala nga babengisinga te tokomonana ndenge nini donc nakomona no mokola mosala soki mosala eza te tokomonana kaka te
Donc eloko yango na uta koloba ne bandeli moni ko sangana koluka ko yebana koluka ko zala andero musala to kebisika songolo andero musala to sala eloko songolo pakala moto na mutabusa ni objectif nayi nisho to yesika moko yango mona suki likambo ebimi même ya salité il faut la tabosoto na bato nyonso ndo moni na bandeko batala kabiso bango pe bakonko sanene kolatisa biso bosoto na bango moko pe bakoti lisusu na bosoto ngo ndongo zomona mutavanda kane na poto abandaki na ye kolia kolata na ye azaki na moto musala mususu matari kalobi ate nazwa musala oyo nakota na sala donc eza penda mabe moto na moto asala musala na ye oyo tolongwala bamakambo omona makambo ezala lisusu te. Mais sikoyo po comédien alongwa na ba futilité parce que comédien qui c'est qui comédien ko so pasi ya po ya bato poto parce que mali belé ba rolela comédien kaka ye wana ba lesbienne to yoki makama ki lesbienne pe koti na monde oyo ya bino ba comédien. Est-ce que pour ça succès papa DiCaprio il faut ça kana kisi il faut comme lesbienne il faut ça pasi ya bato il faut avoir chance mais la moi chance naie dis-moi un peu c'est yo d'ailleurs au monde ramakama lo lenge nini bato nyonso oyo ma nyonso sala ma mabe parce que au fur et à mesure bah jozo kende makambo e ko bima c'est ko bima c'est quoi en fait avec les artistes et comédiens et papa cheke moka de tozana mokili oyo bato bazolo ba technologie zo changer et zana bazolo ba to komi lelo soki na 5G oyo monde zo kende na vitesse et papa kokosa na te na yebi koza moto na nzambe oyebi maloba pe ya nzambe mingi bibe zoro bana biso lobi na ta ya suka bato bakozala lokoso ya mbongo bato bakolinga mbongo mingi koleka bato et ekozala na benemi na kati ya bandako na biso moko okomona mwana akomi kotumbukela mama o nyonso tozali komona na misu ya molimo lokola biso bato toteyaka liloba na nzambe toyebi ke eza deja makomi ekomama oyo nakoki koloba na centraliser ya nyonso ke nyonso tozali komona ezali oyo bible yebisaki biso ke soki bomoni basini oyo tata na biso Yesu alobaki tanko bomoni komona bilembo oyo poyebake seke nakomi koluka deja koya oyebake nakomi koluka na silisa mokili donc ezali bilembo ya suka soko otali yango malamu okomona ke moto azoluka sala wana posana eza katambo na motuka moto azoluka kenda simba kisi wana posana eza kaka akanga esprit ya ndeko moko ya poto po atindire mbongo po abengisa yake nde poto donc aza na ye na bomoto boye te akomi na posa ya bozwi oyo ezomonana alingi mpe ye azala na page po lelo toza na problème ya kozala na page donc moto lokola mosusu akoki kovanda te pendant une année 2 ans avanda mpe otambola makolo sa motuka akoka te amonake na ye tournage mwa oyo namoni baninga batambola ngai na mati na moto na mati na motuka moninga ye mpe lobi akomoruka kaka ye mpe asomba motuka alingi kozela lisusu ta na ye te donc bible lobaki na biso lobi ke soki bomoni makambo nyonso wana nde boyeba ke tokomi na ta ya suka sikoyo mpona kopesa bandeko na biso mwa conseil na mwa koloba kolendisa bango lelo oyo papa shike bato bazoboma mpona envie moto mosusu amonaki DiCaprio aza na succès alobi lokola DiCaprio aza na succès c'est que DiCaprio succès na ye ezali po akende kosimba oro DiCaprio asimba te na makanisi kaka akanisi bongo ye pake kosimba po akoma lokola DiCaprio moto mosusu avandi lokola amonaka DiCaprio aza na succès aya apusani pa DiCaprio yaya yo succès wana oza nango ndeni nga mpe yaya soki oza na place oyo kota loba na ngabe ntango mosusu DiCaprio akota te mais lokola amoni moto aza na mvi ayebisi atikana na motu mokingane boye atindi ye ake na nzela mabe mais ye atikali na nzela malamu parce que bato bazangi oyo tobengaka boyebi mpe nakomiyebela makambo oyo tobengaka na lopoto balobaka bato bazangi ebwania ya mayele oyo ekoki kotangisa moto ayebake nzela nazokende to moto oyo ezweli na ye oyo po eza na moto mosusu abandi mosala lelo mpe apambwami azwi mais eza na moto mosusu abandi mosala lelo ata après 10 ans 15 ans ndako ekopambwama donc bozwi ya bato ekesenaka te ezalaka mpe lolenge moko te yango nazoyebisana yaya nazoyebisana aleki na ndeko bozwi ya bato ekesenaka ndenge moko te moto nyonso nzambe atya na se na moi te azwa kaka mokolo wana azwa mokolo na yo ezali turu na ye mpe ezali bandeko oyo oke ozwi kisi po osimba ozwa obosani satana azwaka te
que o azalaka nango apesi moto te akozwa nde oyo ya yo oyo efalaki ya 20 ans soki ozalaki na 20 ans bozwi ya azwi ya yo apesi yo ntango mosusu 7 ans ye azwi 13 ans mobimba yo omoni na 7 ans wana osepele mais après wana nde vie eza lisusu te papa biso totambola na bato toyebi bato bazala na bambongo totambola na bango tomona bisika basuka namoni moto mosusu atongi ndako ya monene na Lwanda mokolo akende kaka kokota kaka bipa akuya kufi atiki nyonso etikali lokola moto navani na tali ngala biko mais moto oyo atongi eloko na mbongo ebele ayebisinga atongi na bamillion mais mokolo azomata kaka na etage ya ndako na ye aglisse kaka na karo akwei motu kpa libela kokende nyonso ake etikali lelo famille bakabola bateka ebunga mpe limwa mpo elakisake bojo nyonso miso na biso ezolola yango te nde eza esengo na biso alobi lokola mwana ya nzambe lokola moto yebake mokolo nzambe akopesa na ta na yo ate ezali ya moke okosepela nango epuis okozala na vie malamu. Mais conseil ni kopesa ba comédien oyo bazobomana déjà na organisation ya matanga ba misusu bazo préparer bateka maputa na liwa ya Diane ba misusu ba bainda ba dimanche na kokota mikanda mbongo ebima ba misusu ba bainda ba appel pona banani na lingi ota la caméra opesa conseil en tant que serviteur de Dieu ota la ba union so ba ota la biso ota lisa bango ke to ba lekinzela mais ba ko sala lelo pona liwa ya moninga to pe ba ko profiter parce que moninga lelo azali susute na lingi ma olobela bango opesa conseil avant de continuer l'émission. Nako yebisa na biso oyo tozali kotala biso bandeko oyo ya musala nzamba pesa biso ya musala ya théâtre ya koloba ete moto soka chaque akufi tolobaka to honore moto tolobaka to honore eza te ke tosombela ye serekeri ya wolo tolatisa ye bilamba ya wolo honore oyo tolobaka mo honore ya kolakisaki biso nyonso lisanga na mai na miso mpe na esengo nyonso ya koakompagne mabele oyo ezalaki nzoto komema yango kino na esika nango oyo ifo ezonga mabele nde ntango tolobaka mo ya honore yango wana esengeli toyeba lokola bato toza na bwania ya mibale na koloba yaya kosenga mbongo mpona moto mpona mowei epuis na ndimi te meme na cotisation tant tosengaka tolobaka na moto yela biso $1000 yela biso 2000 kutu tatie cotisation de $10 ya pamba e na ndimi te yo koki kozanga $10 na ndimi te yo koki kozanga $20 soki oza nango tobengi moto moko mibale malamu mais soki yo ekomi yo ya mosala ya kosengaka mpona bato yaya nyonso yo osala yebaka yo mpe bakosala yo yango soki olingi eloko olingaka basala mpona yo te kosala yango mpe mpona moninga te soki olingaka bato bahonore yo mpe honore moninga soki olingaka bato bamemia yo mpe memia baninga eloko na kosenga na yo etakendeko na nga kosala yango te. Diana azali artiste oyo ayebani bato oyo bazali oyo basengeli basala mosala totikeli bango lokola bakonzi basala mosala ya bakonzi ezala yo te zala na place wana mpona komite tomonaki mpe yo te soki yo moto aki na komite ozotambola tosepeli notambola mais soki oza na komite te kosala te mpo osunga mpe ozala libakuku na baninga te. Merci beaucoup papa na biso tokomi na suka ya émission ya lelo mpo tozwa otan mingi te loba ya suka ezali ni programme ya matanga ya Diane ezali lolenge nini na yebi te soza na yango baartiste ya comédien boso organiser lolenge nini mpona kolela moninga na bino akufi ne tosolaki l'autre fois concernant lelo oyo Diane akufi atiki eloko te ni compte na banque ni oyo elakisi ke aza star monene tala nde bato bamongolele mbongo na baémission et tout consort papa na ngai nini ezangaka comédien lelo oyo okufi boye mpe bake na compte na banque na yo mpe bamoni mpe mwa quelque chose bamoni mpe mwa eloko ezalaka kaka soki moto akufi fo kaka cotisation ezala l'état kunda yo papa na ngai ndenge oza na bomoi boyebo qu'est-ce qu'il faut que biso baartiste toza mpe organiser yango nde eza mpenza eloko ya malamu ya koloba na bayi nyonso bandeko nyonso babiso baartiste ya koloba ete na moment oyo tozali na bomoi il faut toyeba kobomba toyeba komibatela mpenza malamu na koloba ete mosala biso tosalaka ezali mpenza mosala ya lifuti ya fin du mois te
que chaque fin de mois moto azozwa ayeli ke naza na calcul ya kobomba na longolaka 10 20 na chaka na compte eza pe na musala ya bongo te mais eza pe musala bazoba te eza na moto mosusu pa kutanaka na moto apamboli ye na 10 000 azali eza pe na moto mosusu akutanaka na moto apamboli ye pe na 1000 eza pe na moto mosusu akutaka bapamboli ye na 100 yango na koloba na yo nyonso biso tozomona lokola biso bato twana bomoi mayele tokoki kozala nango ezali toyebaka ta kotia mwa ligablo kotia mwa eloko mopanzi epuis kozwaka ta mwa 100 francs ya koluka kotiaka na épargne ndenge mokili basi basalela biso bisika ya kobomba mbongo parce que ntango ozobomba yebaka eloko oyo ozobomba lobi yango mpe kaka kosunga yo yango koyebisa na bandeko bafane nyonso tozali nazali comédien na koyebisa bino ke musala biso tosalaka eza musala ya chaque fin de mois bafutaka te donc moto na moto pa zwaka lolenge moko te moto na moto aza pe na bafani ya ndenge moko te yango wana na bino bafani na biso bozalaka na biso yebake ntango ozalaka intime ya DiCaprio oyo ezopesa DiCaprio yebake yango DiCaprio azalaka nao soki opesi ye ebele akozwa pe ebele asali nini abombe soki opesi ya moke yango mpe akozala nango ya moke mais na nyonso toza nango ya moke tozozwa toyebaka kobomba po ete elobi tosuka na makambo te donc vraiment losambo tozosambela et puis susi oyo biso toza nango ya mokolo nyonso ya koluka na oyo nyonso tozwa tobombaka mwa 100 francs soki lewa ekuti biso na mposa te. Merci beaucoup papa. Merci numéro de téléphone ezali boni numéro nanga téléphone ezali 00 243 89 74 40 821 00 243 89 74 40 821. Donc vraiment soki bokosunga biso otoyeba kobomba ekozala penza malamu donc numéro nangango Mama Emily Mayinga akosala spécial songo orphelin na $1 alaba kisuna ya miyope na ebisa yo soki be kosala peine parce que okita na décembre po fonio soba na Canada ba kosangisa aya baliana ba orphelin longo Mama Mayinga akotala yo na ONG na ye vida koloba nini na mama na biso ba initiative kitoko Mama Mayinga eloko liboso na koloba na yo nzambe alola pambola yo parce que oponi otobengaka religion pire ndenge bible ezoloba na biso elobi religion pire ezali mpona kosunga babola mpe kosunga basi oyo bazangi mibali yango nde mosala yo oponi ya kosala e na beti londanga tosete na moto nyonso azolanda biso bisika nyonso ozali ya solo $1 ekoki kosomba lipa ekoki kosomba meme lipapa mais soki na $1 okolesa mwana etike oyo aza na tata te aza na mama te pardon oyo akolia ata mokolo wana to $1 basombela ata pantolo ya pamba kolata e bible elobi moto nyonso apesaka mwana etike moto wana adefisaka nzambe mais bible bakisi lisusu elobi eza na nzambe moko te lokola Yesu atikala kolala na nyongo ya moto inge olakisaki dit $1 na yo ozodefisa nzambe siko soki odefisi nzambe $1 oyo azalaka soki odefisi ya multiplier yango do bando betarikaki soki yo tie 1 do ya yo ekoya 1000 do soki yo tie 10 yebaka ya yo ekoya 100,000 nzambe na biso aza bongo yango vraiment na initiative ya Mama Mayinga na sengi na biso nyonso lokola bino bolingaka biso bitike bosunga bitike polo mokolo wana balia malamu basepela. Merci beaucoup papa Nazai. Un grand merci à la maman Émilie depuis Canada, l'initiative qui toko sali donc yako sunga orphelin. Merci à maman Chantal Voutou depuis France. Merci à maman Emerence Yanzouzi. Un grand merci à ma sponsor na biso nyonso, mais sponsor numéro 1 ya Chebiso Télévision, Jésus-Christ Nazareth. Bande ko balandi boyi koloka boyoki ndeko na biso papa DiCaprio alobi très kitoko ngala sepelane pour la sage. Na bandi papa olobaki l'autre fois ya madame abungisaki biloko boni siko na niveau ba yibaki bino ba biloko bozo bunda na ndenge nini tozali penda ko bunda na pasi nakoki ko bomba te pona loba tozali penza ko bunda na pasi toza penza nano na mikakatano penza ezali ebele omone yango kande tozoloba yango nde moto bande kosala ke bozo sala bozo bomba ti omoni to bimisi meme na oyo to bande ko bomba esili na kosila donc nano penda mama azongeli place ya côté kate na zongeli ba activité tazaka na ndako yango moni tozoloba na bandeko ba moni ki bazana souci ki ba artiste na bango batikala na sete bazwa moi un pas
soki penza bosungi biso e bosungi ngai mwana na bino ndeko na bino ya na bino musali nzambe bolingaka mingi e nzambe alola akozanga te kopambola bino Mandeko balandi tala place mabele malamu ya kolona yango yo artiste comédien ko sa musala kitoko yeyo akosenga bakimie na marchandise nyonso oyo madame anoy kotekela ekei mwana musala yibi akei nango ndeko akolenga na difficulté ngonga ngo yango yo bon c'est la terre artiste akufa ba cotisation ba $15,000 bokunda ye nde tomonaki papa na biso Guimard bakunda cercueil ya $2,800 basomele cercueil basomele libulu ya $3,000 et basomele ba démarche nyonso ya kokunda ye ezwe ba $10,000 mais tant mutu ana bomo ya kosenga soutien point te kosunga ye artiste na biso munene DiCaprio yeyo azana problème akobelela akobenga na bino soki neti par exemple mutu na mutu akotunaka $1 soki tozali 50,000 personnes artiste ba kosoma mabele avandi na ye numéro ne na bandi eza na Orange Money comme mokili mobimba boko virele mbala mako ekoti astepela parce que ngai ba rakete ba tous balandaka chez sur télévision ba oyo miteme simbama. Voilà, mesdames, messieurs, on arrive à la fin de cette émission. Un grand merci à toi, maman Chantal Ndouzi, maman Chantal Mvoutou, voulais-je dire. Un grand merci à Raili, mon ami Mounene, il y a chez sur télévision, la patrona, Yembon Ozaye. Donc Raili, n'a pas eu ça comme on a babi fona bombaye, babi la patrona, il y a Chic Moukadi, il y a Fouta Kata la raté. Nzambe a pambola maman Raili depuis France. Donc, n'a pas eu un grand merci à Jonathan Moukadi pour la prise de vue. Un grand merci à Eli. Merci à tout le sur télévision. Merci à Dinis Monsolo. Merci à ma femme Lydie Moukadi. Merci à tout le monde qui aime bien sur télévision. Merci à ONG Vida. Il y a maman Nabisu Emily Mainga depuis Canada. Nous avons bien Pambola Oyo na initiative Kitoko. Ce qui est à zone to kutana. Bye bye. Beaucoup de sales histoires, dans les mogos on la dalle dessous. En manque de car je roule un joint de bulle. Poto gère pas sa bouche quand il est sous. Descend de que font mes tous benda. Dolbendo, gère les veuches à Brenda. Dolviano, opère en 4 pépins. Le pépon, les cartes tous s'emballent ce soir. C'est le festin. Mentalité à la frappe. Déchirer le cœur ne peut plus. Libérer mes frères au placard. Aime trop la taille qui ne peut pas se ranger. Pour les frérots toujours impliqués. C'est plus le sang tout court, c'est le sang de la veine. Sous sacoche gogo, lunettes Versace. Des histoires de quartier ça fait ralentir. Des drames, des larmes, des douleurs. Et quand tous les feux sont verts, ils sont prêts à tout même toucher ton âme. Ils ont oublié de vie si tu veux que je leur donne ma confiance. Pour compenser mes prises de risque, j'ai des doigts. Skipper s'est fait péter, la loi de la rue respecte la loi. Alléluia, alléluia, 5 mais dis-moi qui sera le prochain, dis-moi. C'est vraiment baby good qui t'a quand c'est la couleur du salaire. Des langues, des douleurs, j'ai dit des douleurs, j'espère qu'ils assistent du mal, ma mort aux en douleur. Moi j'ai pas peur dealer, ça l'histoire des mères en pleurs. Histoire de mère en pleurs, comme on avance dans le geste, c'est pas pour faire plaire. Jamais à l'heure que des sales histoires. À nous la victoire, le temps lui passe, pas de cadeau, bis réfléchis, t'as pas dans la tête, dans le Voudigo y'a pas d'âme. Des corps au sol, marée de sang, sans descente de port. En cas de descente, il faut rester fort. Dans le B, Christian Diarra est mort. J'ai appuyé sur la gâchette, ne va gâcher, on dit que ça comme Qatar. J'ai mort si blessé, j'ai moi la mort. Des taches de sang à façon sans mon blazer. Je me vois marcaner comme dans la série, mais toujours en vie, y'a mère. Je porte le nom de ma rue, ainsi je me fais killer, je veux des affiches de moi. Histoire d'oseille au quartier violent comme les Koulouna. Je suis pas gros dans mon bed la night, que puis-je faire pour eux? Je s'aligne mes ennemis, Dagudada, préparer les armes en position de tir. Pour compenser mes prises de risque, j'ai des doigts. Skipper s'est fait péter, la loi de la rue respecte la loi. Alléluia, alléluia, 5 mais dis-moi qui sera le prochain, dis-moi. C'est vraiment baby good qui t'a quand c'est la couleur du salaire. Des langues, des douleurs, j'ai dit des douleurs,
j'espère qu'ils agissent du mal. Maman rose en douleur, moi j'ai pas peur, dis-leur. Ça l'histoire des mères en pleurs. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo